Shalom, shalom, libota nanzambe. Pesi biso, ba bonsoir, ba bonjour, et si kato zali, sa dipa ya er oyo, et ko kuta biso na yango. A pamboli lisusu nzambe, oya pesi biso lisusu mokolo oyo ya kopusana, et longo to kuta na lisusu na bandeko. Na pamboli nzambe wana, paske nzambe wana za malamu. Na pamboli nzambe wana paske nzambe wana azabi kamwa Sister Mira nzambe apambola yo la servante Dieu Sister Flor, God bless you mama Flor. God bless you na kombo na Yesu Masia to yeto partager oyo nzambe azotia kati na biso. Yango wana Nzambe aza bolingo. Nzambe oyo aza malamu. Tango nyoso azo sala makambo malamu na bavina biso. Tango nyoso azo sala makambo kitoko na babomo ina biso. Paske ye aza bolingo na kokamwa. Paske ye aza nzambe oyo akokani na mutute. Shalom tata, shalom, shalom. Nzambe alola amona yo lisusu. Topamboli nzambe wana aza bolingo. Topamboli nzambe wana aza bikamwa. Kombo na eli susu ezala eleve. Kolala kolamuka ezala ngo abtite. Mezaka kama wana nzambe ni kolona biso. Azoko akorde biso tan oyo lisusu. Ye azwa na eli susu lokumu. Ebele o balamuka ki, balala ki, balobike o. Bakolamuka na tongo, bakosala makambo, baomba kana ki. Mebele bako yuko sala yango te. Elinko loba ke moto moko te. Aza mokonzi ya pe mana ye. Soke za nzambe ya lola te. Tika te kombo nzambe e kumba malisusu. Na ba mabota na biso. Kombo nzambe kumba malisusu. Na ba vi na biso. Le anyo soto ya kako loba. Nzambe o ya zabo lingo. Ngana yoto zwitan ya kolamu. Kako sala makambu na biso. Nyo so biso moko. Mezana bandeko oyo. Bako kikutu te. Eza la bandeko oyo bazwi kutu ata tante. Bako katako chalo boko na elongi. Misusu bazo kukakutu te batombo la ta fourchette alia. Quelle grâce o nzamba akorde ngana yo. Eza pona malamu na biso te. Eza pona bolingo na biso te. Meza pona mawana nzambe. Eza pona mawana nzambe. Yango akorde biso grâce wana. Yango to ye koloba nzambe wana aza malamu. Yango to ye koloba nzambe wana aza bolingo. Yango to ye koloba nzambe wana aza miracle. Ndeko, soko kenda kale amsu na bake rom, okobanga lisusu nzambe. Mutazolia bazwi, ye moko azoko kakolia te. Mutu wana pwa lia alekse loko na mungongo na ye. Ifo, batia yango tikna. Bati yango tik na, donc bati yango poussière moro boye pwe kokoleka la mungongo na ye. Mengana yo, tozwi grâce oto ko kosala makambo na biso nyonso, biso moko, kel ngolu. Yango wana lelo to ye, to partage message oyo nzambe, apesi biso. To partage message oyo nzambe, apesi biso. Nzambe oyo, alingi biso mingi, aza malamu, aza malamu. To pamboli nzambe wana. Nzambe batela kangai. Pene pene Yesu. Kuna ye akufeli. Bato mabenyo. Sanjola, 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 Yesu ko na yekulusum, ku na ye akufelim, batoma benyoso, Sanjola. De kokumisa nzambe oyo apesi ngala yo pema
kumisa nzambe oyo akorde biso lisusu grâce ya kobenga mabato na bomoi na mokolo na lelo ya kobenga maba vivant na mokolo na lelo leka na kokumisa nzambe nzambo aza malamu nzambo akokani na mutu te nzambe oyo avandi bisika bileki likolo bandeko na nga nzambe nalola apambola biso nzambe nalola apambola biso na kotika le mosusu batan na biso makambo na biso tongi tosala mpo toyoka oyo eza maloba na ye Esmeralda, God bless you mwana nga nzambe apambola yo Nzambe apambola vraiment na kombo na Yesu Masia. Jen, God bless you. Na kombo na Yesu Masia. Papa le nzambe apambola yo. Nzambe abakisa ebele. Na kombo na Yesu Masia. Toye kaka kokumi sa nzambe na bon moi. Toye kaka kope sa nzambe wana lokumu. Toye kaka koloba te nzambe aza malamu kati na bavi na biso. Toye koloba nzambe akokani na mutute. Tika te kombo na nzambe wana ebanda kone tolama. Kombo na nzambe wana ebanda kokumbama. Na ebike eza tan oyo. Tozo pusa na lisusu pona koyoka oyo eza maloba na nzambe. Tozo pusa na pona koyoka oyo nzambe ache kati na biso. Na kombo na Yesu Masia. Tobondeli. Koyeba koyebisa nzambe moma oyo ye azwa control moma oyo yende asimba biso moma oyo yende abomba biso oyo tozo oyoka maloba na ye etika te maloba na ye lokola ye moko aza sima pe liboso ya maloba na ye pona kokokisa yango maloba oyo ezokota na ndako moko na moko échanger citation maloba oyo ezokota na ndako moko na moko ebongola likambo moko na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia bibelo bia tinda kililoba lilobe bikisa kililobe kangolaki toza leloko mosusu te soki eza liloba na nzambe te lelo toye to partager oyo nzambe message oyo nzambe apesi peuple ya nzambe Na bolingo o yaza nango kati na biso. Na mawa o yaza nango kati na biso. Abo ito bunga. Apesi message. Oyo teto pase. Ndeko moko mutazwa ki message yango. Apesi to panza sango yango. Paske Bible lobi. Ete sango malamu fo e panza na mokili mobimba. Ndeko anatanga zwa ki message oyo tozo partaje ngana bino na mukona lelo. Nzambe atindi ye alobi aloba yango na mokili nyoso. Oyo nini posa nzambe azalango pona biso. Yango to ye na pokwa na lelo. Koloba. Yango to ye na pokwa na lelo. Biso tozaka ba instrima ya pamba. Nazaka ka instrima ya pamba o na leki kati na we sika. Lea nyoso na loba kaba o bazana ndaku. Eza teke bango ba kokite. Eza kaka ke grâce au nzambe asali po ole kale amsusu o pesa message ya batwe bele bazala banda ko bayebi maloba koleka kutu ngai oyo o bayebi maloba koleka kutu me na ngoluka ka ya mulio mosantu ya motozo leka tozo partager oyo ezali maloba na ye Na kola na maboko na yo, na ekola na kelasi na yo, hey. Mosungi moko yo bapesi nga yo. Eza se yo moli momo santu, motema na nga yezo kaba pota. Ba traizo na ba jije maya bato, je me suis releve na nguya na yo, hey. Koti kanga tenzeleza na nu mola yi. Molimo, molimo na nzambe, akita awanase, mwisungi na ngayo. Molimo, molimo na nzambe, akita awanase, lisungi na ngayo. Mobokoli na ngai, kelasi na ngayo, nasilisi na nuko yekola te, zala na nganu, masolo na ngai, oye longo langa pongi. Na betela ngona nishiloe, na lingi yo mingye, oh, molimo na nzambe, hakita awanase,
Esungi nangayo na kola na mabo kwa Jezi na ekola na kela si ashama he mosungi moko yo bapesinga yo Eza se yo moli momo santu mote malanga yezo kabapota batraizona ba jije maya bato je me suis relevé nangu ya Jezi kotikanga tenzeleza nanu molai molimo molimo na nzambe akita awanase lisungi na ngayo molimo molimo na nzambe akita awa ndeko kumisa nzambe oyo oyo akorde ngala yo grasi ya mukolo na lelo toleka kokumisa ye pasi kaza malamu toleka kokumisa ye pasi kapesi kimia na bandako na biso na bamabota na biso na baposition nyonso ye nde azalaki nzambe azali mpe akozala libela na libela molimo na nzambe akita awa na se mosungi na ngayo mobokoli na ngaye kelasi na ngayo nasilisi nanu koyekola te zala na nga nanu masolo na ngai oyo elongolanga pongi nabetelango nani yayae nalingi yo mingi molimo na nzambe akita awa na se mosungi na ngayo toye lisusu koloba na para nzambe molimo na nzambe ye nde azwa controle papa na biso ozali olikolo tozobondela mpona parole na biso tozobondela mpona parole na biso Bible elobi mibale misato basangani ye aza kati na bango toza plus ke misato se ke seigneur aza na controle seigneur aza kati na biso tobondeli na kombo na yesu masiya tata na biso ozali olikolo yawe tika te kombo na yo ekumba manzambe bokonzi na yo eya mokonzi na kokamwa merci ekrize biso nzambe mpo yo nde moto obombaka makomino yalobi oyo abateli ye moko abateli na pamba mobateli malamu eza yo nzambe tolingi tokota na maloba na biso oyo yo olobelaki biso nzambe tolingi tokota na maloba na biso oyo yo olobelaki biso kolo etika te maloba na pokwa na lelo nzambe ezala maloba oyo ekopesa solution ezala maloba oyo nzambe ekosala misala na yango kolo papa zwa kontrole neloko moko na moko mokonzi na kokamwa zwa kontrole parce ke oza nzambe oyo okokai na motu te tolingi totanga oyo eza maloba na yo tolingi totanga oyo eza maloba na yo tolingi totanga oyo eza maloba na yo na kombo na yesu masiya etika te maloba na yo ezala mopanga tika te maloba na yo epesa vie tika te maloba na yo epesa bomoi na kombo na yesu masiya papa soki okopamela biso nzambe eza mpona bolamu na biso esoki okodirige biso seigneur zwa kontrole parce que yo oza nzambe mosungi na kokamwa eza yo kolo na kombo na yesu masiya na kombo na yesu masiya sans plus tarder toye na maloba na biso oyo nzambe apesi biso na après midi na lelo maloba na ya nzambe ezali na bomoi teme na biso ya lelo ezali bombama tozokende kotanga maloba na nzambe tozotanga Jérémie chapitre 4 verset 5 totangi na kombo na yesu masiya totangi Jérémie chapitre 4 verset 5 tina 6 totangi au nom de Jésus Christ bokebisa bato ya Jérusalem pe ya Yuda mobimba bobeta kelelo na mboka boganga na mingongo makasi aleluya boloba na bato boye
Bo sangana na ba ville oyo elakisi bato, bo sangana na ba ville oyo batonga makasi. Boti ya bilembo pona kolakisa bato nzela ya Sion. Bo kende ko bombama moto na moto te atikala, doki moto moko te atikala, pamba te Yawe ajali ko tinda pasi makasi ekouta na likolo. Haleluya. Oh, tikate nzambe azwa lisusu lokumu. Maloba oyo elobi na biso tem na biso ya pokwa na lelo ezali te bombama. Soki to ye kota la kati na Jérémie 4, 5, tina 6. Bible zolo ba na biso to bombama. Pona nini toko bombama? Toko bombama, soki tokel susu na Jérémie karawana, totangi Jérémie lisusu 5 o nde kotanga na ndaku. Soki totali na Jérémie 5, 5 tina 6. Chapitre 5, verset 6. Soye to tangi na yango. Elobi to bombama, pamba te libanda eza ya koyinda. Libanda eza ya kobeba, nzambe esi afongoli, abimisi banini, paske nzambe azana kanda. Abimisi balio, nzambe soki apesi biso maloba oyo. Verset oyo nga na tangi, eza verset moko ba wuti ko pesa sista. Nangai, nzambe alobi na ye, baloba yango pona mokili mobimba. Verset oyo, nzambe apesi biso, ezali Jérémie. Jérémie 4, hein? So roketi na 5. Jérémie 4, chapitre 4, verset 5, tina 6. Nzambe azoloba na biso, to bombama. Ndeko po ani to bombama. Se to zui Jérémie 5, 6. Babi na biso libandeza ya kobeba. Na yeko yebisa ndeko moko. Na yeko yebisa biso na kombo na Yesu Masia. Babi libanda eza ya kobeba. Libanda eza ya kobeba. Ba lio ba bimi. Doke zo senga bana na nzambe. Ifoto bomba ma. Na verse oyo nzamba zolo bela kaka bana na nzambe te. Alobi na ba yuda. Ba yuda eza bato ba yebi nzambe te. Ndeko tozo ya kobeta ka asete. Na ba message oyo nzambe azo pe sabiso. Yango tozo ya kobeta ka asete likolo na yango. Oyo biso tozo mona lelo lokola pasi. Eza pasi te. So nzamba azo kotisa biso kati na banda kuto bomba ma. Eza pour rien te ke azo kotisa biso na banda kupoto bomba ma. Yango awa kesyo na biso zali pona nini ifoto bomba ma. To bomba ma paske libande eza malamu te. To bomba ma paske libanda eza ya koyinda. Yango na nzambe azo loba na biso to bomba ma. Alobi bo kende bo loba na Jérusalem. Bo kende koyebisa Jérusalem. Libanda eza malamu te. Libanda eza malamu te. Bande kotika tenzamba pambo la biso. Apesa biso penza sagesse ya kozwa verse o ya pesi biso na Jérémie 4, 5, tina 6. Tem na biso ezali to bomba ma. Pona nini to bomba ma? To bomba ma po libanda eza malamu te. Ba lio ba bimi. Ba nyamebele ba bimi pona ko bebi sa o eza libota na nzambe. Nde kolanga tika na ebi sa yo. To bomba ma epai na nzambe. To bomba ma ngona nini? Abito kende na ba vila pembeni. Toke nena ba vili, na vili o eza pembeni, vili o etonga mi makasi. Vili nini eza ya kotonga ma makasi. Eza maloba na nzambe. To tonga ma na maloba na nzambe. To vanda na maloba na nzambe. Yango verse o yon nzambe na biso, ya lola apesi biso. Jérémie 4, 5 tina 6. Nzamba zolo babito kende na Jérusalem.
Abito kende na Jérusalem, to ga, to kende to loba na pona Jérusalem. Kaka to loba pona Jérusalem te, to loba na ba payen, ba juda, ba libota na yuda, e bika. Nzamba za aposta to bika. To kolo ba bo yela ka batu mate ya ka yako, yako se repentir, yako se repentir. Nzambe ye mora zo senga biso bongo. Ayebi pona nini azo mema biso na position wana. Ndeko tika na ebiso libanda na nzambe za kufa. Na Jeremie 6 awa, aebi sibiso abike libanda eza ya kobeba, balio babimi. Ndeko pasi o biso tozo mona lelo, tozo lo bake, ah, mokilangweza ekomiso kinde nini. Totala na miso wa molimo. Eloko nini oyo ezo linga esalama. Totala na miso wa molimo. Ernyo soba kretse toza akadistrete. Nzamba lobi to bomba ma. To kende na vili moko ya makasi. To bomba ma. Vili anwa makasi eza nini? Eza kako za anasena makomina ye. Ko tika vi o ezo peki sabiso na nzambe. Ndeko, tika na ebisa yo moma oyo eza moma moko te. To za anadistraksyon paske nzambe azo ling, ayebi o ye alingi asala kati na sena ntango oyo. Ne epo ebi sabiso tozala yako bongama. Tozala yako bongama paske nzambe azana kontrol ya makambu nyoso. Me atindi biso na basali na nzambe bazo leka, bazo loba. To se repentir. To tika mabe. Ndeko, via masumu elongo la kabiso na nzambe. Elongo la kabiso presence nzambe via masumu. Tango to longoli penza ba desire bele oyo ya nzoto. Nde to longa makambo nzamba zolo banabiso. Abi to bomba ma. To bomba ma wapi soki na yete. To bomba ma wapi soki na yete. Likambo esalami oyo. Tozo yoka batu bazolo bakeno. Banda mokile banda ya boye nanu izalate. Moma o eza lokwa ba kresye, to mona lokwa ba aigle, to mona mosika. To kangama ki c'est vrai, ba komo prepare pe to kende ko bima, c'est vrai. Siko ndeko yo ezo lobela yo nini, nzamba lobi to bomba ma. Abi to bomba ma. Abi soki to bomba mi, to sangana na ba vili o ezali makasi, vili wana o ezali makasi, eza maloba na nzambe. Yangonde mutu, ezo bomba biso, maloba na nzambe, yangonde mutu, ezo longo la biso, ezo longo la biso masumu. Tongo zo ume na nasena maloba na nzambe, ovandisi parole de Dieu kati na yo, ata mupepe ye, ata eloko mokwe ye, okoninga na te. Alobiso ki to bomba mi, to sangani na vili wana, to bomba mi. To komi sabatu nyonso, to laki sabangonze la ya siyon. Ndeko na obongo li mote mate. Ndeko oza mosika na nzambe. Na yeko yebi sabiso. Ndeko se repentir nzamba za aposta na yo. Se le moma o nzambe azo beta. Alobito lo bayango na mungongo makasi. C'est le moment où nzambe azo beta, abito beta kelelo, to loba. Alobika na Israel te. Israel pele msu yo zalaki, mais oza vraiment, vraiment, vraiment te, moto te, malili te, nzambe osanza yo, zala position moko, oyo telemi liboso ya nzambe. Abiso ki to bomba mi, apre to zwa bilembo. Après mutu nyoso azwa elembo. Elembo wana, ezana nufo lata nanu bo nzambe. O pratike makambu oyo nzambe alingi o sala. Après elembo wana, eko moni sa makati na yo. Paske tango yambi deja yesu loko la mokondi. Loko la mobiki sina yo. O tie makambu oyo nzambe alingi na misala. Ndeko nanga,
totalement nyonso eza automatique na le sang de Jésus. Autant ozo bele la le sang de Jésus, oza de ya koyamba Yesu masi ya kati na yo, nyonso eza automatique. Oza ya ko bombama. Abito zwa bilembo to tia, bilembo yango ndeza maloba na Nzambe, bilembo yango ndeza parole de Dieu eza la kati na biso. Parole wana ez elongwa te kati na munoko na biso. Amen. Parole wane longwa te kati na munoko na biso. Tanto osala bongo, to bomba mi epayi na Nzambe. Yango awa, alobi na biso, alobi ke non, bo kende, mutu moko atika la libanda te. To ye koloba ke Nzambe alobi to bomba ma. Mutu atika la libanda te. Tozala na kati ya Nzambe, na kati ya ndako, mutotika la libanda te, pamba te Nzambe azotinda pasi mususu, pasi ekoya, oyo kutu ya lelo eleki tendeko, tika na ebisa yo, tozomona ka pasi oya corona, apre makambo ko sila ndeko nanga, deja crise ekokota, pasi ekokota, makambo mabe ekoya deja na sena ntango. Deje pa ipasi ezali, epa ikrize ezali. Ba krime koma kebele, makambo mabe koma kebele. Kimo yibi ekota rakati na mboka. Ya mwezo senga biso to bomba ma. Ezo senga biso to bomba ma, to bomba ma wapi. Na sena makolo na Nzambe. Na sena maloba na Nzambe. Tant aux autres, ça ou eza maloba na Nzambe. Tant aux autres, ça ou eza parole en Nzambe. To bimi libanda te toza kakati na maloba na ye. Mupepe nyoso ou eko yoko ya libanda. E mona bisote. Amen. Eko mona bisote. Na Ezaï awa, alobi se totali na Ezaï 26, sorry, se totali na Ezaï 26. 20 na 21 a Ezo lo balabiso boye bato na ngai bokende na bokende na bandaku na bino bokanga ba porte malamu bo bomba ma mwa mukie titango kanda na Nzambe ekosila ndeko porte waneza nini. Mitema na biso eza na maloba na Nzambe. Mitema na biso e bomba maloba na Nzambe e longola yango te. Tozo mona ke to bimi, to lingi to bima, tozo sepela. O eza liboso to yebite. O eza liboso to yebite. Ndeko Nzambe loba kapamba te. Seigneur parle d'une manière d'une autre. Nzamba zana posa na biso, to bomba ma, to vanda na sena maloba na ye, ndeko, to pusa na pembe na Nzambe, Nzamba zana makamba kitoko po na biso. Nzamba zana makamba malamu po na biso. Tozo tema to loba, eza boy, o kutu to moni oyo, ezo loba ke eza ebandeli. To lobi te Yesu azo ya lobi, ye moko muta yebi mukola koya. Ye moko yebi mukola koya. Metozo ya kaka ko yebisa bana na Nzambe toza la ya kobongama. Tozo ya kaka ko yebisa Nzambe toza ya kobongama. Yango babike tina jwe bana biso bazo bima. Mama papa kota na sena makolo na Nzambe yebisa Nzambe ngana ye kobomba bana nanga. Ngana ye kobomba ndaku nanga. Na ye kobomba libota nanga. E bomba mana maboko na yo. Paske libanda na Yesu toza ne loko ako sala te. Nzambe alobi to bomba ma. Ndeko okobomba ma wapi. Amen. Oko bomba mawapi. Tozo ya kaka. Biso pe toza la ki tozo sambela. Lobi lobi tangu to robima na biso. Omona to change attitude na biso. To change attitude te. To wumela ka na sena makolo na Nzambe. To wumela na maloba oyo ya lobi. To yebiso la ki sabatunzela ya Sion. Muto a yebi Nzambe te. Talisa yeke Yesu alingiye. Yesu azana bomoi. Talisa yeke Yesu alingiye. Ato zonga na sena makolo na Nzambe. Hallelujah. Mama oyo tangweza mabe.
Alobi to kota na kati parce que libande za kobeba libanda na Yesu eloko ezate libanda na Yesu eza pasi libanda na Yesu eza kufa eloko moko ezate libanda na Nzambe yango ya zongisi biso na kati yango ya lobi to zonga na kati ndeko mama oyo eza mutu na mutu atelema tote ya Jérémy oyo Alobi to yebisa Jérusalem, to yebisa na ba Yuda. Nzamba oke bisa biso. Azabo lingwe bele. Alingi li bota ne bunga te. Alingi li bota na eke na pasi te. Ya wana zo ya ayeko ke bisa biso. Natangwa no wapeza aki nango karaboe. Ba pasteur bazo leka bazo loba. No wazo beta, baboni mbula libosue beti, babia e beta kanango kaka. Mutazo kipe kutata no wate. Lelope basaye nanzambe bazo lekebele. Basaye nanzambe bazo loba. Basaye nanzambe bazo teya. Ndekoto se repentir. Poto za anasena makolo nanzambe. Esike bomba melu ezali. Ya fini kabiso kuvertir na ye. So ki ya fini kibiso kuvertir na ye. Mupepe nyo so yeko yoko leka na sena ntangu oyu. Nga azo ndi mateke bat baolo bake o. Mindele nde mutu basali bo basali bo. Mokileza ya Nzambe. E aneso na ozo ngela likambo oyu. Mokileza ya Nzambe. E loko moko yeko salama a na sena ntangu te. So ki Nzambe permet tango te. E loko moko yeko yoko za na sena ntangu te. So ki Nzambe a permet tango te. Seigneur a permettre ma kambo et salame la biso a yebitina. Aza kanaposa mouta koufa na masumute. Yango abito yato lobe la Israël. Yango abito yato lobe la Bayuda. Biso nyoso. Eza kate maloba oyo to loba oyo. Eza ngape naza include na kati. To se repentir. Elo mote sala makana sena ntango san zambe ayeba ou bien san zamba loba. Nyo se sala makana sena ntango nzambe nde muta yebi yango. Lelo to tala so yito tali ke no. Nombre o yaba kretien to zalaki. Lelo to mati. Maloba na nzambe fo ekende. Maloba na nzambe fo edusola. Maloba na nzambe fo ekende bisika nyo so. Yabi fo etsakola ma mokili mobimba. Amen. Lelo tina ba misala, omona bato kutu waiba ki Nzambete, ekomika likambo muke Holy God, ekomika likambo muke Holy God. So koti na Google, otali, oromona ke to ya ba kretye to mati. Likambo Nzambe na biso azana posta na ngo ya ngwana. Azare pa na ezate makambo ya yeba ki yango. Makambo Nzambe na biso ayeba ki yango. Azare pa na Nzambe ezate. Ndeko, na yeko yebisa biso, to bomba ma. Na oba kine bandeli, pona nini to bomba ma. To bomba ma paske ba lion ba bimi. O tozo mona lelo eza mukie. Mususu eko yali susu. Me pona bana na Nzambe. To soki mwa bona na Nzambe wana o ngana lobelaka. Tangu yozo mona koza mwa na Nzambe, fo tambo wana ba principe Nzambe. Tango tambo wakana ba principe Nzambe, aza misericordie, aza Nzambo alingi biso, ato mono bungi muke, koti kala wana te, zonga mbangu, zonga mbangu. Satana zana ye mutu te, alinga ape biso te. Yango Nzambe azo yako kebisa biso. Yango Nzambe azo yako kebisa biso. Alobi, libota na ye. Ekota na ndako, ekanga ba porte. Parce que libande za malamu te. Likambo yo eleke li batu nyostu. Ona esalamate. Yango tozana ngo lelo. Ndeko lobi Nzambe mutayebi. To bongo la mitema na biso. Biso tozalaki deja na nzela Nzambe. To lembate, to koba. Ato moni neti neti te, ato moni ezo simba te, kota lisusu, pusana lisusu, lela kaka pa na Nzambe oyo, asunga yo oume la makolo mibale na Nzambe. Libanda na Nzambe za nangone loko te. Litomba nini ba pesi yo nyoso, lobibo moina we bungi sami.
Litomba ni ba pesi yo nyoso lobi bo moina yo. Eza ako beba. C'est bien. Na jwe a oba na bazonga class. Parents, o sali nini, o lobeli nzambe nini, kende ko bomba bana na yo. Kende ko bomba ndaku na yo. Nzamba lobi. To bomba ma. To bomba ma. To bomba ma kana sena makolo na ye. To ko bomba ma kaka na sena mapipi ya nzambe. Nzambe oyo, andima ki pasi pona biso. One kulusu, alobike ye avoka pembeni ya papa. Akiti ya ye akufa la tanzoto akata lika mnangana yo. Ndiko to bongo la mitema na biso. To bongo la mitema na biso. Tozo benga mabana na nzambe. Tozo benga na ba kretien. Kretien fo ye ba otambo la kanan nani. Eh, nyo so na zonge la kalilo ba oyu. Otambo la kanan nani. Tango zo tambo la lolenge nzamba lingi. Tango zo tambo la lolenge maloba na nzambe lingi. Nzambe na lola aobomba yo. Makila na Yesu. Eza otomatiki obandaka ako aktive yango na vina yo. Batu msuba tele momo na ba opanike. E mokile salibo, e mokile zongi sibo. Yovu moza amaya, piyo vandi kimia. Pasko yebi koto, ukoto bomba ma. Oyebi parapluwi na yo. C'est notre parapluie. Oya bomba kabiso na mbula. Oya bomba kabiso na moi. Oya bomba kabiso na makambu nyoso. C'est Jésus Christ de Nazareth. Ndeko. Tota makambu ezo le kalase na ntangu oyo. Na molimo. Parce que nzambe aza malam. Tota la yango na molimo. Tota la yango na musunite. Total angona molimo nzambe na lola azana posa biso to se repentir. Nzambe azana posa biso to bongo la mitema na biso. Ezala ki message o bapesa ki sista. Nanga moko na zala kanaye. Nzambe alobaki to partage Jérémie oyo. Alobaki to partage Jérémie oyo. Jérémie 4, 5, tina 6. To bongo la mitema na biso. To bongo la mitema na biso parce que nzambe azana bon moi. Abito bomba ma to kota kati na ndako to bomba ma. Ndako batonga la makasi. Eza parole de Dieu. Parole de Dieu vanda kati na biso. Maloba na nzambe etonga makati na biso. Maloba na nzambe ewume la kati na biso. Maloba na nzambe evanda kati na biso. To vandi sa nzambe oya solo kati na ba vi na biso. To vandi sa nzambe oya solo kati na bomo ina biso. Hallelujah. Nzamba lola zwa kontrol na biso. Na Jérémie 5-6 alobi. Abili bande za yako ningana. Abili bande za yako yinda. Balio babimi. Balio babimi li bande za yako yinda. Yangwa lingi biso to bomba ma. Na sena makolo na ye. Abibo panza sango na nga malamu na mokili mobimba. Naba oba yebi nzambete. Ndeko yebi nzambete bongo la motema Yesu alingi yo. Ezaka ate Yesu azo ya. Liwe koza ape lobi. Liwe kokoza la ape lobi. Repatwa. Bongo la motema na yo ndeko. Alobito bomba ma. Makambo ezo leka awa. Toko zala. Eko zwa biso te soki biso. Réellement vraiment to vandisi maloba na nzambe kati na biso. Abito tcha bilembo. Bilembo wana maloba na nzambe elongwa te kati na minoko na biso. Bilembo wana ya makila na Yesu Masia. Evanda kati na biso. To tia basine kati na, ba, na, ba, na vi na biso. Kati na vi ya bana na biso. To tia bilembo. To tia bilembo nzambe akopambo la biso. Moma oye komi, mutu nyo soza la redi, paske oyebite, toyebite, sima ya konfirma oyo, eloko nini oye zo salama. Pe eloko nini oye ko ya, toyebite ndeko nanga.
Ezo senga mutu nyoso aza ya kubongama. Wa yebi yango ka eza nzambe. To se repentir. To zonga na makolo na nzambe. To wumela na makolo na nzambe. Nzamba lola ozwa kontrol na biso. Ndeko, to banga nzambe oyo. Na makambo nyoso oye salami. Soki mutazo zwa conscience te. Na ebite mutazo zwa conscience wapi. Akoko boma biso mba moko. Me azapo na bongo te. Azo kebisa biso kaka. To bomba ma. To wumela na sena makolo na ye. Pona miniti mukie. Soki yue lobe lue loko. Tenga makambo ezo lobe nange bele. Akoka yuko finaka abiso na miniti mkia nga la bengi achie biso kana karto tande to ningani. Ba huko zwa solution te. Eloko mo ezo koka kotambola te. Eloko mo ezo koka kozwa solution te. Ande kobo limbi sangana zwa chargeur. Fon nanga kondire nge kat. Jinya ha? Bon, bien la charge, puis il faut une mise à la charge de l'ingé 4. Et l'ingé 4, il fait 14%, please. Please, please, Benza. More quick. Go ahead, Lang. Hallelujah. Yango tozo loba. Toza la nase na makolo na nzambe. Bayo yebe loko basa la te, bazo tatone, to bima te, bana ba bima te. Le sel die o akoye ko si sa makambo oyo, eza Jésus Christ de Nazareth. Eza nzambe oyo, kolo mokili oyo, ye muta koye ko si sa makambo oyo. Bayo ba bomba makina nzambe, bayo ba vanda na nzambe, ba longa be pref, ba longa makambo nyoso oyo koye ko sala manase na ntango. Balonga makambu nyoso oye kweko sama na sena tango. Paske nzambe na biso, azana bomoi. Paske nzambe na biso, azama lamu. Topusana na nzambe. Topusana na nzambe. Topusana na nzambe. Bazo tatone loko basala ba ebite. Est-ce que position to zanango to koza la penza ke non na joie bana baba nda classe. Tale pa ba che biso. Tale pa iba o cha biso. Mais mama koza ki dibate. Nzamba lobi to ya to vertir to ye bisa biso ba israelite na ba yuda. Ke nzamba za na posa na biso. To bomba ma paske nzambe azo kiti sa kanda na ye. Eko wuta likolo. Azo kiti sa kanda na ye. Eko wuta likolo. Ndeko tika na ebisa yo. Mama ko zaka distrete. Papa ko zaka distrete. To tele matoza la basi na mabonde li. Nzamba zana bosenga na biso. Nzamba zana posa na biso. Toza na distrete. Paske nzamba lingi biso. Toza na distrete paske nzambe azana posa na biso. Mama telema na mabonde li. Papa telema na mabonde li. Ayeka kapesi biso message oyo alobito bomba ma. Paske ye, azo sopa kanda na ye, to bomba ma. Israel a, na Ezayi aba lobi na biso to kota na ndaku. To kota na ndaku paske nzambe alinga kita kanda na ye. Tala bolingo papo azana ngo, alinga sala likambu na ye, avertir bana na ye. Ye alobaka din manière din notre. Avertir biso. Avertir biso na kombo na Yesu Masia. Avertir biso alobi ke noto kota na kati ya ndako.
tika te nzamba lola amo na biso na bato bakoti retard to yebi ko partager o ezali message ba pesa ki biso to partager Jérémie 4 5 tina 6 ke oyo ezaki recommandation ya nzambe a pesi to pesa na libota na nzambe ezali recommandation ya nzambe a pesi to pesa na libota na nzambe to yebisa ke Yesu aza nzambe aza na posa na biso alingi to bombama parce que ye aza na bomoi mokileza akosuka totala ka te balobi boye me biso totala nde nzambe kati na biso totala ka te balobi boye me biso totala nzambe kati na biso mokile ko ko sala nyoso o ko ko sala ba ko ko loba nyoso o ba ko ko loba me tangu yo za ko bomba mana nzambe tangu yo otaleli nzambe atalelo to bimi ke ba cheke bato ba banda ko bima na bango Bateke no mokilezongi na ngondenge zalaki tele makaka na bonzambe na yo vandisa maloba na nzambe kati na yo parce que maloba na nzambe nde yango eza mopanga maloba na nzambe yango eza solution kati na biso nakasi message oya mukie oto yaki na yango pona to partager na peuple nzambe ezaki oyo nzambe apesaki biso na Jérémie 4 5 tina 6 Nde ko zwa tan ko tanga verse o nandako. Zwa tan ko medite verse o nandako. Oye balisusu nini o nzambe azolo belayo. To bondeli na kombo na Yesu Masia. Nzamba lola. Agrave maloba o kati na mitema na biso. Nzamba lola. Atia maloba oyo evanda kati na mitema na biso. Paske. Maloba na nzambe nde yango mutezo tonga biso. Maloba na nzambe nde yango mutezo simba biso. Tango yebi maloba na nzambe, o nyoso koyoko ya. O telema. Balobi tokota na ndako tokanga bandako na biso. Bandako yango eza nini? Eza mitema na biso. To change lolenge ya ba pensée na biso. To change lolenga komonela na biso. Toti kala kaka lolenge wana te. Soki Seigneur azolo ba parce que ba Israélite le leza biso. Nous sommes ba chrétiens au bon sel ensemble. Mais soki azo pesa biso pe message, aza aposa biso toza makolomi bale na kati na bonzambe. Aza aposa biso toza makolomi bale na kati na bonzambe. Ernyoso na lobaka toza la kaba o ba bongoli makolote. To bongo la ka makolote. Me to bongo la na mitema la biso. To zo kende glise mwa ka makolo mute bongo ama. Mitema la biso eza misika na nzambe. Nzamba lobi, baye bisa biso. To bongo la mitema la biso. Na kombo na Yesu Masia. To zo kende ko priye. To zo yebisa nzambe. Bibe lobi nzambe alingi biso. Pamba te nzambe asala ka makambo ya minene mitango nyoso kati na bavina biso. Asala ka makamba malamu tango nyoso kati na bomo ina biso. Azabo lingo moko tel makati na biso. Ya kokani na mutu te. Akokani na mutu te. Philippiens 2:13 ezolo bala biso pamba te nzambe asala ka makambo nyoso na kati na biso pour na kolakisa lokola makambo oyo alingi biso pe foto la kisa nzambe na biso makambo ya lingi pour na biso Tozo ke ko bonde la ko ebisa nzambe wana merci. Ndeko zwata ya ko pesa nzambe merci. Zwata ya ko loba na nzambe merci. Parce que nzambe o apesi biso message oyo po ezongisa biso lisusu. Nzambe o apesi biso message oyo po ezongisa biso lisusu. Tozo ke ko pesa ye merci parce que abongi na lokumu. Ndeko bonde la parce que nzambe aza malamu. Tozo ke ko tombola lisusu kiti na bokonzi na ye parce que ye aza malamu kati na biso.
Tozo ke kope sa e merci parce que yaza bolingo kati na ba vi na biso. Tozo ke kope sa e merci na o nyoso yazo sala. Oyo nyoso etungami kati na mokili oyo, me toza na sena protection na ye. Tozo pese e merci pona maloba na ye. Tozo pese e merci na o nyoso ya sali kati na biso. Ndeko bondela, pesa nzambe wana merci. Pesa nzambe wana merci na nyoso o yazo sala kati na vi na yo. Na nyoso o yazo sala kati na vi ya bana na yo. Na nyoso o yazo sala, biso toza na bomoy. E nyoso na lobaka, toza special te kaka grasa nzambe kati na biso. Kaka grâce nzambe kati na biso. Pe sans nzambe wana merci oya za malam. Pe sans nzambe wana merci oya za na bon moy. Parce que bongwanite. A bongwanita za nzambe malam. Papa wa kokai na mutute. Kumba mana yo mo santo. Kumba mana yo comparable Dieu. Kumba mana yo nzambe oyo kokani na mutute. Na kombo na Yesu Masia. Proverbe le banabiso esengo na mutu oyo haleluya esengo na mutu oyo abomba kama bena eti esengo na mutu oyo alobi mabena epe atiki yango nzambe abengi biso alobi na biso keto pusa na liboso na ye abito pusa na liboso na ye yango tozo kende Koyebi sanzambe, alimbi sabiso. Tozo ke koyebi sanzambe, alimbi sabiso. Asopa mawana ye li kolona biso. Alimbi sabiso, ya pesi biso message tozo nga na kati na ye. Ape sabiso makasi ya kopusa na pe kati na ye. Poto bomba manandaku o eza ya makasi. Eza ye na sena makolona ye. Tozo yebi sanzambe, alimbi sabiso. Na kombo na Yesu Masia. Ndeko bonde la yebi sanzambe, alimbi sabiso. Proverbe 28, 13. Elobi esengo na mutu oyo. Abombi mabena ye te. Esengo na mutu oyo. Atatoli mabunga na ye pe atiki yango. Na kombo na Yesu Masia ndeko bondela papa sopa mawana yo likolo na biso nzambe limbisa biso kolo limbisa biso paske yo ndo za nzambe oyo limbisaka limbisa biso kolo yo lingaki biso tozonga na sena makolo na yo na kombo na yo Yesu Masia sopa mawana nzambe limbisa papa paske yo kokai na mutute limbisa mokontina kokamwa paske yo ndo za nzambe leka na kolimbisa biso ndeko bondela nzambe alimbisa biso sopa mawana ye likolo na biso parce que ye apesa ki biso message tokende to annonce na mokili mobimba parce que ye ye biso alingi to kota na kati tuango tozo ye bisa nzambe asopa mawali likolo na biso aye bisa nzambe biso to ye bisa nzambe to kota na kati to umela na sena makolo na ye alimbi sa biso asopa mawane likolo na biso na kombo na yo Yesu Masia obongwani te papa Soke zaka ate merci oyo biso toko iko pesa yo. Yawe molimo na yo mosantu. Eba ndakozwa control kati na biso. Merci o eba kiko ume na biso ko pase na biso tan oyo na bandeko. Tika te kombo na oli susu e kumbama. Tika te kombo na oli susu e neto lama. Na kombo na Yesu Masia. Ozaaki na biso e bande likolo. Pete toko mokoma na suka to ebike yo oza likolo. E tika te maloba oyo eza la grave na motema na mutu nzambe. Paske za message oyo wuti bobele pai na yo. Papa sala biso grace. Simba biso kolo. Kenge la biso papa. Toko tanakati andaku oya makasi oyo bongisi po na biso. Kumbama na yo neto la mana yo. Sanjo la mana yo nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Azanzambo akokai na mutute. Amen, amen, amen. Na ye kaka koyebi sabandeko. O balandi biso. Message o to tangi awa. Na Jérémie 5. 4. Jérémie 4, 5. Tina 6. Eza message oyo. Sista moko azwaki. Nga na ebi ke na pesa ki promesse to zonga to partage grâce. Parce que toza ki na programme na biso ya grâce. To partage grâce ya nzambe. Metan ba pesa ki nga message oyo. Ya ona ba ki ke non to leka. Po na ko loba o nzambe alobi po na biso. Nzamba zana po sa biso to bomba ma. Ndeko na loba ale anyo so toza alo kwa ba kretia beren. Ba kretia beren ba verifia ka be kretir. Kene nanda ko zwa Jérémie 4. Chapitre 4, verset 5, 6. Zwa ton ya kotanga yango.
Zwa tampenza ya kolanda yango. Nzambe ao lobe la biso makambo ebele. Alingi biso to bomba manase na makolo na ye. To kende na ba vili o etonga mama kasi. Vili ango yango to ucho loba awa. Eza maloba na nzambe. Tango to vandi na maloba na nzambe. Tango to che maloba na nzambe na pratik. To tamboli na kobanga nzambe. To bongwa ni penza ya solo. Na oye baki ngata na zabu na otambola na nzambe. Tika bana na yo na maboko na nzambe. Koti sabango na kati ya prier. Bomba kabana nole anyoso na kati ya prière to longa o nyoso ezabe preuve ya senantango oyo nzambe so apesi message apesa apamba te azala kanda alingi biso to umela na sena makolo na ye Jérémie yangwana mutu nyoso azwa tang ya kotanga yango na kombo na Yesu Masia to sangisi na Esaïe 26:20-21a. Na Ezayi kuna azoloba tokota kati na bandako na biso. Tokota kati na bandako na biso, tokanga ba porte na biso. Tango kokoti na sima na yo kanga porte na yo. Ezayi azoloba na biso. Parce que Nzambe azokitisa kanda na ye. Yangwana na ye. Na yaki lelo to partage maloba oyo. To yaki to partage maloba oyo. Ndeko mokwa kwe koko me la biso Esaïe 26, chapitre 26, 20, tina 21. Ndeko to zwa tango tango, paske za message moko prophétique, oyo nzambe apesi libota na ye. To kope sa yango pe pa ba serviteur, nyonso, parce que serviteur na serviteur, azana ndenge o nzambe asunga kaye, pona ko partage maloba na nzambe. To pesa ona ba serviteur, nyonso ba partage verse oyo. Parce que bibe lobito loba na mongongo makasi pona libota na nzambe, Jérusalem. Toza la batu oyo to kanga mitema na bisote. Toza la batu oyo to rozala pe na se na makolo na nzambe. De côté komi mabe. So ki yozo koka o comprendre te tain komi mabe. Kolikate o kamwa. Kolingato zana. Na sini moko ya satana na nzoto na yo. Mome komi mabe. Nzamba lingito ume ya na sena makolo na ye. Na kombo na Yesu Masia. To sabone na chaîne na biso. God Talk TV. Na kasi o nzambe achaki kati na biso to partager yango wana bobonde la pe pour na biso bo s'abonner massivement na chaîne na biso God Talk TV bozo makambo a bien o nzambe azo bonsa pour na biso soki makambo confirma o esili to yebi ke Seigneur a sa biso grâce bozo makambo malamu kuna bo s'abonner na kombo na Yesu Masia. Ndeko nyoso oazwa kitanya kolanda la biso. Tikate nzamba lola. Apambo la biso nyoso. Nzamba lola. Apambo la. Maloba oyo eza la grave na mitema la biso. Tango talingi Jérémy. Leka kotanga lisusu Esaïe. Tango talingi Jérémy. Tanga lisusu Esaïe. Sista Magali soko yuko kome la biso Esaïe 26:21 please. Pona bandeko bakota epe retar bako kakozwa. Paske to kome na biso na suka. Hallelujah. Ya yeah, sista Magali. Nzamba pambolo sista Magali. Esaïe 26:20-21. Ndeko zwa tanko kontrole ba verse oyo. Nzamba lola o pambola oyo. Na kombo na Yesu Masia. Boti kala malamu, nzamba lola amo na biso nyoso, soki ao yate, to zonga lisusu poto partaje, gloire ya nzambe, o na prometa kibino la fwa pase. Tika te bolingo na nzambe, e ome la kati na biso maloba oyo eza oto partaje boutou moi, na kombo na Yesu Masia. Bye bye.